Bonsoir, bonjour, ça dépend heure oyo ekokotela bino. Oyo eza ndeko na bino Cuisine ya Niki TV aye lisusu. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na notre père parce qu'il est bon. Ba vrai vrai ba abonné na nga, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Toyeli bino émission ya kitoko lisusu na mokolo ya lelo. Tout le temps nalobaka bozala branché, bozala ligne mpo bo recevoir encore ba message ya kitoko, ba information ya bien quoi. Ya biso tozosala toujours mosala na biso. Cuisine ya Niki TV azosala toujours mosala ndenge esengeli. Bolandaka toujours ba information kati ya chaîne ya Cuisine ya Niki TV, ba information en direct kwa, ya kitoko, ya kitoko. Lelo tomemeli bino lisusu émission ya kitoko na mokolo ya lelo. Eza anniversaire ya Mama Ebakata Bacouleur. Mama Ebakata Bacouleur, anniversaire na ye eza lelo. Tomoni mois d'août oyo, bato baza tellement ebele oyo babotama na août, bazofêter ba anniversaire na bango. Eza star na biso ya comédienne na biso, mama comédienne na biso, Mama Ebakata Bacouleur. J'espère que boyebi Mama Ebakata Bacouleur bien. Par-ci par-là boyebi Ebakata Bacouleur ndenge asekisa biso. Lelo eza jour ya anniversaire na ye. Ba vrai vrai ya Mama Ebakata, bomanifester ba commentaire, bopartager vidéo oyo, boaimer, botya ba cœur s'il vous plaît. Bofongola ba télé, bofongola ba PC, ba portable, bofongola ba ordinateur, bolanda émission ya kitoko ya lelo oyo Cuisine ya Niki TV amemeli bino. Eza uniquement anniversaire ya Mama Ebakata Bacouleur. Nzambe abakisi encore un plus na bomoi na ye. Yango tozosouhaiter ba félicitation na Cuisine ya Niki TV. Apesi toujours ba félicitation. Que Dieu te protège, sois béni mama. Mona bakokololo, bakokololo. Mama Ebakata, tolela ofo, umela, zalaka yo ndenge omesana kosekisa biso. Mama Ebakata na biso, tolela fort fort fort. Nayeli ba vrai vrai ba abonné na nga, bokolanda ba image, ba audio nyonso eza na bino moko, bokolanda. Mama Ebakata, tozosepela lelo ensemble na yo, na ba vrai vrai, na ba abonné na nga, ndenge kaka tomesana, tosala toujours mosala na biso. Bolanda sikoyo émission na biso, ndenge baninga bazofêter, ndenge ba star na biso oyo totalaka na théâtre, ndenge bazofêter ensemble avec Mama Ebakata Bacouleur. Ba vrai vrai ba abonné na nga, bino mo bozomona ba image, eh? Bino mo boyebi ka système tobona biso kotia bamakelele wana, toloba na biso kaka wana. Aida abimisa mbongo, azosalaka nde bapesaka ba cadeau. Cadeau eza kaka ya eloko te, même mbongo eza mpe cadeau. Bamemaka kaka, bafêtaka kaka, basepelaka kaka. Yango bomoni Aida azosala mosala na ye ndenge amesana kosala. Babi moto ya mbongo akamaka eno te, saka nango, saka na bano. Bozoyindisa vraiment, bozoyindisa. Aida, yo bongo na Mama Ebakata, yo bongo na baninga na ye mosenzi na mbongo e, bafêtaka kaka kitoko makasi. Mama Ebakata, umela na yo santa, tukutumbula, omona bakokolola, bakokololo. Nzambe apambola wana ba dimension nyonso. Wana mosantu, mosantu, bango nyonso baye kosepela ensemble na Mama Ebakata. Wana Belleville la patrona, Belleville la patrona e, Belleville santé kitokos monene, la patrona Belleville. Basepelaka kaka, bosepela baninga na wana famille kwa. Bolingo nde yango eloko tozolinga, nde yango oyo boye nde kitoko makasi. Taka Mama Ebakata, mama na bino nyonso, takaka Mama Ebakata asololaka kitoko. Nasepeli ya trop, nasepeli ya trop, kitoko makasi. Nzambe vraiment asali. Talaka boni bakufi na mokolo ya lelo, mais Nzambe abakisi un plus. E mama Sifa abakisi un plus na bomoi ya Mama Ebakata. En tout cas tosepeli ya trop, ya trop, ya trop. Cuisine ya Niki TV azosala toujours mosala na ye ndenge amesana kosala. Biso toza na tozosepela kaka, basepelaka kaka parce que uti nde balobi, uti nde makambo. Bino mo bomoni juillet eleki, balobi oyo eza nde août. Aout nde makambo pona ba star na biso eh bana aout bo manifeste quoi ba commentaire ba j'aime bo partager video bo aimer oyo nionso alingaka mama ebakata en tout cas ekosala bien mwa commentaire s'il vous plaît eh, oyo nionso akozwa grâce ya kolanda ba image eh, bino mo bomoni dacosta wana bango nionso mama sifa. Namona maman sifa kala namoni su maman sifa en tout cas nzambe aza vraiment malamu boye nde ezalaka ça c'est la famille oyo nde eza wana marina famille kitokos neti na film boye nde ezala aida yo nde bongo Nasepeli makasi ya trop ya trop ya trop. Nalobaki nakoki ko garder yango te namemela bino ba image oyo en tout cas ekosala bien makasi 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 makasi. Nasepeli ya trop tozosepela kaka. Basepelaka kaka. Bafetaka kaka mama ebakata. Tosepela trop. Nzambe abatela akokisa mposa motema na Bellevue la patrona. Eh, bosepelisa mami bakata ba couleur. Taka mami bakata ba couleur asepelisa biso na ba domaine nyonso. Asekisa biso akanga biso bapanzi. Nzambe abateli apamboli akokisa mposa motema na ye. Lelo eza jour no maman il faut bien profiter. Zwa vraiment temps na yo kitoko makasi. Nzambe aza bien. Nzambe aza vraiment bien makasi. Kitoko makasi. Bazalaka vraiment na bolingo. Meke esala biso pasi omoni bolingo ovande tomona bino na ba anniversaire na ba feti s'il vous plait ezala vraiment bongo vraiment ezala vraiment bongo vrai vrai amour quoi ta nde bozoseka ta nde bozoliana ta nde bovandi kitoko makasi esala vraiment bien mama ebakata baninga baye kofete ensemble na yo esala vraiment kitoko makasi nzambe alola vraiment apambola bozala kaka boye na bolingo nde boye toza nde na posa bolingo soki omoni ndeko no na mabe obengi ye Bosololi, bolongola ba rando, bolongola mabe, boluka kaka Nzambe akota na mitema na bino po à part ba stars na biso, à part ki comedien na bino boza kaka batu, boza pe na mayi na makila. Nzambe ya lola apesa bino vraiment kimia, kimia, kimia makasi. Amema bino susu na ba dimensions mosusu, akokisa posa motema na bino mama Ebakata. Nzambe ya lola apambola yo. Ba vrai vrai ba abonne na ngai emission na memelaki bino na mokolo ya lelo eza kaka ya anniversaire ya mama ebakata ba couleur yango bazolia baza komela bazo fete ensemble nde kaka ezalaka kitoko makasi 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 vraiment eke bien makasi wana baby. Kitoko makasi vraiment ekende bien makasi nasepeli boye nde tolingaka na kati ya restaurant la patrona Bellevue eh, asali mami bakata ba surprise quoi bokomoni bino mo bomona ba surprise ya minene bango nyonso baza na kati kuna babi eza koyinda eza koyinda. Basepela kaka. Nasepeli vraiment makasi komona yango. Namemelaki ba vrai vrai ba abonne na ngai. Nalingaki bolanda image ya anniversaire ya mama Ebakata ba couleur. Bino moko bomoni mama Ebakata ba couleur yeyo. Mama bana ebele. Eh, mama vraiment munene, mama makambo ya minene. Mama bana ebele, mama makambo ya minene, Nzambe amemi yo na ba dimension mosusu, Nzambe abomba yo, a proteger yo, ba vrai vrai ba abonnes na nga oyo na memeli bino na mokolo ya lelo yango wana que Dieu vous benisse à la prochaine bye.